Na bachateau oyo, bandako oyo awuti kosomba awa na Poto, eza kolobela bino rien. Bino kutu Bacongolais, bokoki kosa prendre na Ngwanda, bokoki nde kobeta Ngwanda. Boza kobeta She Okitundu. She Okitundu asali nini? Asali eloko te. Moto bokoki kobeta Ngwanda, moto oyo nde abebiseli bino mboka, moto oyo nde abomeli bino mboka, moto oyo nde abomi même bapeuple congolais. Yango tozali koloba ke peuple congolais oyo bozali na Poto mingi bazali bazoba. Bolingi kotanga te. Bozali koloba boza na badiplôme, boza na badiplôme te. Boza kaka bato boyaki koluka vie na Poto. Ale embrouillement ekoteli bino, bakomi kaka kokosakosa bino na bambongo oyo Ngwanda azali kokabela bino. Bino mpe bozali kolia bambongo ya makila soki bozali koyeba te. Yango tozali koyebisa bino, bino bato bozali kobelela kaka bolingi guerre, bolingi guerre, mais toprometaki bino déjà, tokomona ndenge bokosila kaka na Poto. Oyebi bato bagangaka: "Ah, guerre ubia, ah, nakobeta ye, nakobeta ye," na makasi nyonso. Tellement makelele wana aza kosala, mikolo eza kolekaka, nakobeta ye, nakobeta ye, mpe bandi kokita: nakobeta ye, nakobeta ye, après nakobeta ye, nakobeta ye, nakobeta ye, nakobeta ye. Après boyokaka susu eloko moko te. Ndenge makelele na bino ekosila, ndenge makelele na bino ekosila wana, ezali eloko oyo toyebisi bino yango, ete toyebisaki bino déjà ke ndenge bozali kosala makelele, boza koganga na mopepe, bokokoka biso jamais, bokokoka biso jamais. Soki bino boza bato ya bapomba, biso mpe tozali bapomba. Soki mpe bolingi etumba awa na Poto, bokomona yango wana ekozala sikoyo. Nde nabanzi na Poto awa bakokoma yango na bajournaux. Nabanzi tokokotela bino ntina QG na bino bobengaka soki QG. Toko tala na bajournaliste na bino bapanzana na mbunzu awa, oyo bazali na bacicatrice na mbunzu, baza kotelisa bilongi lokola basi ya ndumba ya kala. Na ntango oyo Lwambo azalaka kobeta na batipka, basi ya ndumba bazalaki kotela. Okomona bango batela na bilongi na mikongo mwindu, makolo mwindu. Ndenge bino bozali mibali baza kopakolaka bambi, mobali apakolaka ambi te, mobali akoki kopakola mbi te. Mobali il faut azala naturel. Mobali soki akomi kopakola mbi, kotela liboso ya bato, aza koleka liboso ya kamera, ezali mawa mingi. Mobali akende kotela na ndenge wana. Yango tozali koyebisa bino, ezali mawa. Na Londres bakomi nde kosalaka bacommande ya baproduit ya kotela. Olie basala yango mpona basi, bakomi kosala yango nde mpona mibali. Bacombattant boza kotelisaka bilongi, après boza koleka liboso ya televizio mpona koganga. Bozwa exemple ya leader na bino, bomonaka te ndenge azali mwindu comme corbière? Ngwanda Nzambo Ako Atumba, yoka kombo, bakombo oyo ya bafabrication bango na bango na bamobutu bazwi, bafabriquer bakombo, babambi bambi bambi, bapesi ye kombo, balobi ke leader congolais. Quel leader congolais? Aza ngunda. Ngwanda, c'est un ngunda. Ntango nyonso to akende kondima présence na ye, soki asali mpe mwa mikolo baza komona ye te, bakomeli ye lettre, baza koluka ye. Baleader congolais, toza koinformer bino, balukaka ye. Soki bamoni ye te, okomona le bakomi lettre: azali wapi Ngwanda le Terminator? Omoni ndenge mokili ekomisi leader na bino, akomi mitelengano, akomi koya na bahistoire ya lokuta oyo tokotaki kota ya dongo 25 000 tonnes. Lokuta, omoni lokuta na bino ezali kotourner kaka bino. Ndenge balobaka ete moto akoki kokosa bato bazali koyoka ye, mais azali akoki kokosa conscience na ye moko te. Ndenge ezali kosalamela bino, bokosi, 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 mais suka na yango, bana basi ya bato na Londres bokosi bango. Boza kopromettre bato, bana basi mosusu oyo soki tokomi na Kongo kozala première dame, oyo soki tokomi na Kongo kozala femme ministre. Mais lelo, depuis 2007 bopesaki bango promesse, ti lelo bamama mosusu basi batimbeli yango, babendi nzoto, bosimbisimbisimbi nzoto ya bamama. Tala ndenge ekomi minene, bamama bakomi batolo minene, bakomi lokola babula ntulu. Bamama ya bacombattant oyo bozali kobenga bamama combattante, soki bazali kotambola na nzela, bato basi bayeba bango. Okomona, tala batolo minene mpo na bisimbasimba na bino, maboko mabe, maboko ngai. Bacombattant balobi ete mpe bazali kobunda mpo na Kongo. Bozali kobunda mpo na Kongo te, bozali kobunda mpo na baintérêt oyo bino moko boyebi, baintérêt ya koyibaka Bakongole mbongo na baintérêt ya kosimbaka batolo ya mama. Tala ndenge bamama bakomi tolo minene. E ba mama yango pe soni te liboso ya camera bazali koleka balobi te bango ba mama combattante. Ela na matolo ya boye ezali mawa mingi. Yango wana toyebisi bino botika na bino makelele boza ya kozinda parce que Kabila alakisi bino a prouver bino ndenge nini basalaka equation na ba calcul pe yango wana ba preuve bobandi komona yango dejà na Republique democratique du Congo. Soni ezali kosala bino. Boyoka soni, boyoka soni, boyoka soni. Bino bozali koganga biso tozali kotonga mboka. E botunaka Ngwanda te combien de batu oyo aboma na Congo. Bo a rendre compte na batu wana aboma. Pona nini botunaka ye te? Bokanisi biso tozali bazoba. Tozali ko apprendre bino ba makambo ebele parce que boyebi histoire ya mboka te. Po tolakisa bino ke bozali ba mitema mabe, bozali ba ndoki. Jean Pierre Mbemba na ba troupe na ye na cote Equateur a recommander na ba soda na ye bakundola bibembe oyo Mobutu akunda ya bandeko na ye na Gbadolite. Mpo nini bayebisaki bato bazali koloba ke Mobutu abandaki kokunda bandeko na ye na ba richesse na kati ya cercueil? Tomona yango meme na ba photo ndenge bato Croix Rouge babimisi bibembe na ba soda pembeni mpo na kotala kobimisa ba richesse nini Mobutu atya. Nani yango atelemela ye? Yo Ngwanda yo moto olobi ozali ndeko ya Mobutu. Eloko nini oloba mpo na Jean Pierre Bemba na acte wana asala? Ba soldats Jean Pierre Bemba ba viola basi na cote ya Equateur. Bolobela yango te mpo nini? Bozali ba zoba, ba nyama, ba bilulu. Bozali kosala kobaluka kaka na poto awa. Makambo ya malonga ezali te. Bozali koyokisa peuple congolais soni. Lelo peuple congolais azali sans valeur. Awa na poto likolo na bino na deuxième republique bokomisi peuple sans valeur. Na tango ya deuxième republique peuple congolais akomi mutu oyo ya sans valeur. E bokimi awa na poto bomemi kibolole na bino awa na kati ya poto. Lelo ba bikolo nyonso ntango batalaka biso bazali komonaka peuple congolais sans valeur. Likolo na bino bato oyo bosalaka buzoba na Congo, bato oyo bopiyaka peuple na deuxième republique, lelo bomemi buzoba na bino awa, bozali koya pe okomona bango na ba mabumu minene, oyo wana colonel, oyo wana nini, okomona ba colonel yango oza kotala forme bolobi tala colonel, mais tango ba Kodogo bazalaki koya tomonaka ata colonel moko te. Lelo boye na Londres bolobi oyo bozali ba colonel, botika ba faux titre na bino wana bozali komipesa. O colonel, o biso boye na leader na bino azali kosalaka ba manipulation, kozwaka photo ya president na biso kobambaka yango nsima ya garde du corps ya president Kagame mpona koloba ete botala azalaki garde du corps ya Kagame. Lokuta na nyonso soki oyebi yango to devoiler yango. Le menteur du siècle ezali nde bino. Bozali koyokisa peuple congolais soni. Bolongoli dignite ya peuple congolais na mokili oyo. Na ba tenues oyo bozali kolata, tomona nanu te ba leader mo yokanisi na Londres kuna ba leader ya ba mboka mosusu oyo pe ya ba arabe bazali te. Nani yango abungi ke ba leader ya ba arabe bazali ba vrai leader na monde? Mais bazalaka kuna na Londres. Mokolo nini tokomona te basi balata ba sokoto po bamimonisa. Mais bino bozali kolinga po bomimonisa, mitalisa. Alors que boza ba vauriens. Ba bilulu, ba zoba. Boza kotiela biso meme journaliste oyo atela neti mwasi na cicatrice ya pota azali na yango liboso ya mbunzu. Soki pe babetaka ye na Congo azalaka moyibi kala. Atelisi elongi lokola mwasi, lokola basi ya ndumba oyo bazalaka na tango ya deuxième republique, oyo bazalaka na cote ya inde 3, oyo bazalaka basi ya ndumba oyo soki OK Jazz ezali kobeta, okomona Luambo asi akangeli bango ba mibali.